maison de son père. Mais un jour la voix lui dit. Allo bonjour euh, balandi nyonso ya Spaga TV nde kaka nayebisaki bino ke nakobanda koyaka na recette moko nsima ya mosusu bolimbisi yango lelo nayeli bino lisusu eh, recette na biso ya mbisi ya mai. Tozosala mbisi ya mai ya sauce, donc lokola bouillon, mais tokolamba yango na sous forme ya sauce. Donc mbisi na biso ya mai yango oyo, poisson capitaine yango oyo, tozosala yango na baepice na biso. Naolakisa bino ndenge tokosala. Merci beaucoup bamama, nalingi bino mingi. Alo bamama, mbisi na biso ya capitaine yango oyo tosi tosokoli, tobongisi, nasi nalakisi bino baepice. Tosala mbisi na biso ya capitaine. Toza na mpona kosala mbisi na biso, cameraman na biso akozwela biso. Toza na matungulu, toza na ndembi, toza na ail, ba huile de ail yango oyo, toza na tomate ya mbuma, toza na piment, huile na biso, toza na poivre noir, toza na muscade, et puis toza na cube Maggi en poudre et mélanger un peu. Eza eza ail, tomélange yango moke na céleri. Donc toza kosaisonner tout d'abord capitaine na biso. Naolakisa bino ndenge tozokende na émission na biso. Donc awa natie poivre noir. Donc toza mpe na bouillon, hein, bobosana te na présentaki yango te. Na biso ezobima bien te. Natie poivre noir, bolimbisi bamama. Totie poivre noir na mbisi na biso ya capitaine. Après totie ail na biso oyo esangana mélange na céleri. Après toye kotia muscade na biso. Après avoir kotia muscade, natie bouillon oyo eza lokola naza kosaisonner mbisi na biso. So oza mpe na bouillon ya crevette otie, oza na bouillon ya légume otie, ekipe nango te, pourvu kaka ezala kaka bouillon. Mais oyo natie eza bouillon ya viande. Donc awa nazosaisonner capitaine na biso, poisson capitaine. Nabosani mbeli, nakoya ta kozoka. Nazosaisonner poisson capitaine na biso. Alo bamama, bomoni mbisi na biso ebeli, bomoni sauce na biso ya mbisi ebeli bamama. Sikoyo tokolia yango na kwanga, tokolia yango na fufu. Nakolakisa bino mpe ndenge tokotia yango na sani mpona tolia yango. En tout cas, ndenge bozomona awa, eza suka na supu, suka na sebene. Olie te, baloka yo yango. Mama Spaghetti asaleli bino. Merci beaucoup. Alo bamama, bomoni donc mbisi na biso ya mai ya capitaine yango oyo ebeli. Tolambi yango vraiment na supu, tokolia yango na limbondo pembeni. Eza elengi moko akosakana te bamama. Donc oyo akosala lokola nga akopesa nga raison. Merci beaucoup, nalingi bino mingi. Ciao.